President Kagame ya Rwanda asakoli o mobembo ya mikolo misato azali kosala na Congo Brazzaville ete esengeli ete boyokani mpe bosangani kati na bikolo ya Afrika ya kati ezala mpo na kosilisa bozangi bokengi na est ya RDC. Bakambi ya task force ya presidence Thomas Lubanga, Floribert Ndjabu mpe ba officiers mibale ya ba FARDC baye bazwamaki o maboko ma batomboki ya Codeco bauti kotikama. Bakumbi ya taxi moto to mpe tukutuku ya engumba Lubumbashi batomboki lisusu lelo na kotumbaka ba pneus na balabala nsima bobomi ya moko na kati na bango. Lingomba La Voix des Sans Voix epameli makasi lolenge gouverneur ya Equateur Bienvenu Boloko Bolumbu apekisi mwana mboka Martin Fayulu kosala meeting na ye na ndenge esengeli na province ya Equateur.